Mbote bandeko balandi émission na biso le chemin na chaîne moko totika nango Farel TV kaka nde bébé de la presse alobaka mosala na eza mpona koservir bino nga naza wana mpona koservir bino mpona kokokisa babesoin na bino mpona kokokisa baapele na bino bozobenga bozotya makelele mama azomonana te mama bijou azoyokana te nga mosala na teleme eza kokende kolukana ke koluka mama bijou naza na ye na plateau na ngai bokoyoka ye biso na bino tokodécouvrir ensemble nini mama bijou amemeli biso na mokolo ya elo. Bonjour mama. Bonjour. Mama boni santé. Ça va, ça va. Mama présentation bandeko bayeba yo bamisusu bayebi yo bamisusu bayebi yo te présentation mpo bao bayebi yo te bayeba yo. Ok, eza ngai Bijou Bimavua bénédiction naza pasteur responsable à l'église Siloé et Nouvelle Alliance, donc c'est ça naza pasteur à l'église Siloé nde naza boye déjà na année passée boye bayi consacré nga na comme bishop yango moni nalati baabi sacerdotaux donc naza bishop. Ok, ça va, merci beaucoup Maman Bijou. Bonne présentation Maman Bijou. Maman Bijou, parcours na yo, pour bandeko bazolanda yo, baye ba parcours na yo zandeni. Ngai na bongola motema kala na 1993 na ba août nazwi pe baptême na église ya Zamalamu. Donc kobongola nanga motema ezalaki miracle na botami na musulmane omonaki imam ozalaki awaza mobile à petite sœur à l'andinga. Donc famille nanga bango nyonso baza ba musulman nga pe nazali musulmane mais nazala na rendez-vous moko na hôtel na hôtel na moni mbala moko église moko ezaka pembeni ya hôtel wana bazoyemba na mbonda kaka bazoyemba bazokumisa nzambe baobeta maboko nga siko nazali na hôtel wana courant ekei TV ezosala te radio ezosala te nga moko navandi na chambre wana nayoki mutu moko abengi ngai po distraction ezalaki te nayoki kaka na miziki wana bazoyemba babengi nga 3 fois Bijou babengi nga 3 fois nga nani abengi nga boye na makasi on dirait amoni nga ayebi nga nde nabimisi mutu boye namoni na balcon église wana namoni balabala mutu te nga biseke mutu wana abengi nga akoti kuna nde na kiti napesi na réceptionniste wana napesi ye clé ya chambre na mutu wana oyo nazozela soki aye yebisa ye na koti église wana amoni mutu moko aobenga nga ondira koti kuna naluka ye nde nakendaki nakomi mpe na église yango natuni protocole nalobi namoni fi moko boye mutu moko abengi nga akoti awa aza nani otenga namoni etenga bi te akoti awa nayoki mpenza abengi nga me akoti awa abi na ngai kota kasi ovana na suka soki kilte esili okomona ye po lokola abengaki oyebi ye seki ayebi yo mpe vanda awa po amona yo ngai yebisi ye nalataka kilote ya jean ya ensemble eza kilote ya salopette na mokolo moko na se souvenir na camarade na nga moko kanko Brigitte abengaka ngai ainvitaka ngai na église na bango moko en place église wana balataka kitambala kaka balataka pantalon te eloko te donc bajupe liputa tout ça batia mpe kitambala nde ngai na se souvenir nango na ndenge navandi nalati kiloti boye ye alobi kota ovanda awa bongo okomona moto wana abengi yo na yo okomona ye pa komona mabisava na koti nde yango baeglise otika koimpose kolata protocole wana soki alobaka na nga mbo okende olata nde narataka salut kaka ndenge na koti na kiloti na ngai bible ezoloba nzambe akokuta yo na condition akutani na yo nde ndenge akobongola yo na akuti nga na condition wana na koti na église bongo na salopete ya kilote na vandi na kiti ya suka nayoki prédication batei makasi balobi ndenge yesu akufela bato masumu soko ondimeli okobika balakisi koma salut eza ntango nayokaki message wana après balobi moto alingi andimela yesu lokola mokonzi mpe mokisi aleka liboso naleka liboso naomona neti naoleka na bato ebele na ngai nakomi liboso namoni nsima na ngai nazanga moko nayengi nabanga bya koto kutu bayebi nga te talaka bakoto oyaki na hotel nayeba na nga koto te après nde nayambi yesu esili kaka nde tovandaka pasteur azwi adresse na ngai ndako nde pasteur wana akomaki koya koafermi ngai nayebisi ye nayaki koluka mutu abengai ngai alobi mutu wana omoni ye ngai namoni etabise dieu eza nzambe ti lelo okangaka ke nzambe nde abenga yo
toma idi na bala mukolo église opé nzamba benga 3 fois kala ndenga bengi donc eza appel authentique ndenge na bongo la mutema tina koma ki kosalela nzambe l'église nzambe malamu ndenge neza boye neza mwana toma idi na bala ye moko pe nzamba sala que ava kufa assembelela ngai tango na salaka accident mortel a prier ngai na bwaki babeki na prière na ye pe a confirmer prophétie alobi nzamba ebisi na kosalela nzambe makasi abiozo musala nzambe munene a confirmer yango pe a prier ngai likolo mbetu na ye na monga fula ti lelo nde likabo na ye nzambe na ye azotambola na ngai boyoki présentation ya mama Bijou ndenge alobi ndenge place auta na nzambe na ndenge lelo place nzambe akomi na ye en tout cas vraiment bato bazwa na posa nzambe asalela bango base confie kaka na nzambe mpo nzambe abwakisa baoyo aye te mpe nzambe anegligeaka baoyo aye te mama Bijou so tozongi mwa nsima na maloba na yo nayoki olobi point moko eza très important olobi boza famille musulmane parce que eloko nini esala mpo yo longwa na religion wana lelo koma nde okomi lelo bo okomi chrétienne donc ntango nayoki voi wana nazongi epa na biso mpe na continue kozala musulmane mais pasteur wana azoya pasteur bagaye nzambe apambola ye aza na Goma azoya ntango bande koya na ndako wana bande ogangela ete mpo nayebi bamusulman baza matata bazogangela ye baopekisa ye nga moko mpe nakoma obaye ye mais lokola ezalaki kata nzambe nalobi bible elobi j'agirai qui s'opposera ça c'était le temps de Dieu pour azwa mosali na ye donc au moins aye na ndako na biso na baleki na nga na baya na nga papa na biso tozalaki na bango moni balobi oluka nani oluka Bijou na kombo na nga musulman kombo na nga ezali Jamila Ramazani siko sango azoloba bongo bango Jamila or nga nde na kati ya famille na biso mpe naza kopratike makasi meme na bamwa ya Ramadabo nga na okoka ntina obima mpenza omona signe noir bango bandimaki teke pasteur wana oluka nga ta mosusu mpo na religion bango baokanisa ta mosusu aolinga nga ubi azoluka nga ta mosusu atekela nga eloko to nini me bayebaki te soki tovandi na ye quelque part libanda ya lupango ya ndako nde siko azoteya ngai chaque fois soki aye omoni nga mpe napesi offrande akei so ta mokolo mosusu nde aye ayebisi nga sur le baptême nde mokolo nayebisi pourquoi pas obatize nga babatiza ngai boye nga moko aye mpe nayebisi obatize ngai eza kuna programme te mpo na yoyoki mpenza ke soki ozwi baptême obikisami nde naye kondima baptême ale nazwi na bone na biso nayebisi yo mpo ozwa baptême te toke kaka nde babatize ye nayebi ata sor na ye te babatiza nga bongo ale tina ndenge na bongo le motema boye siko ntango nazwi baptême nazalaki susu na posa oke église musulmane te na ndako bando gangela te bagangela ti balemba siko mokolo mosusu papa biso baforce nga nake église mais soki nakoti kuna baprière nyonso ntango tolobaka ashhadu an la ilaha illallah toki bazoloba biloko wana nga nazosalela prière ya misusu to mosusu natie nanga notre père aleti na ye sikoyo na change mais ntango mpe nakomaki chrétienne mpo na ndima mpenza ke yesu aza nzambe ezalaki difficile mpo eloko na motu na ngai ekota ke yesu aza mwana ya maria aza mwana Joseph donc nandimaki te koprie au nom de Jésus kosala boyeboye na ezalaki déjà ekota ngai ke aza na ye kaka prophète mais ata aza prophète mais bazoyebaka eza prophète ya monene eloko mpe mosusu nazomona considération wana il est plus que Mahomet wale plus que par prophète nyonso baeli banani ba Jean Baptiste plus eza ya monene mais sikoyo nde naye koyeba ke il n'est pas prophète il est Dieu nandimi yango sikoyo mais mpo nandima yango mpe Jésus Christ m'est apparu dans la chambre abimela nga alobi na ngai nga nde Yesu alobi nyonso kosenga na kombo na ngai nakopesa yo nde apesi ngai verset za Jean 14:14 donc c'est par là abimela ngai bongo mpo aconfirme nde ntango sikoyo naye koyeba ke il n'est pas un prophète babundisa ngai bapekisa me bakokoka te lelo omoni imam ayaki nde baleki na nga bazali mosusu si na batiza ye nga moko mosusu mama na biso aboti nga ayaka epa na nga akoti mpe ma ya baptême mpe lelo aza chrétienne bisika aza na Goma wi alongwa wi na bisika aza na Goma azoprie na église onga nde na rekomandaki mpo aza mosika na ngai église ya mama Déborah na office. En tout cas, maman Bijou makambu na vraiment eza vraiment ebele.
Bon, elo moko na tiré place wana mama bijou olobi ke nzambe moko abimelaki yo ayebisi yo ke nyonso kosenga akokokisa apesa yo yango donc motu nyonso aza na badifficulté soki apusani pembeni na mama bijou c'est ke azwa solution batémoignage ezali bafrère Guillaume bango batémoignage ezali na ndako na église partout na famille ngai lokola nzambe akosaka te promesse ne eza wi amen akokisa yango ngai naloba boye prier problème eza problème mpona prier nano te so nasi na prier elongo ya prier elongo ya problème ekomi solution mama moko azalaki na mwana na ye azobela akufi ya baage na yo boye mwana na nga bazokende na ye na morgue na hôpital oyo awa seka prier na olemba baokende ne na morgue nesko mama na bango amoni ngai alobi natuni mama ataka biso ozalaka propre lelo oza bizarre boye nini abi na nga bebi nde toza ne na hôpital azobela makasi daire akati motema sikoyo tooluka mutuka mpo tomema ye na morgue bokomema bebi bongo te asalaki apresentaki examen d'état il faut azela nini nabi bomema ye te bozela nga na priele oyo tosi tobenga ye paster na biso bapaster moko mpe balalaki wana veye me na ntongo kaka akati motema ngabi botika nga mpe na priele ye soki bongo aza ata protégé na morgue nzambe abatela ata corps na ye me botika nga na priere soki bango basekusaki ye te boza na doute ya kosekusa mona priele kasi na priere kaka mama nakota kaka na kati ya chambre wana nasimba bebi na maboko loboko na nga mosusu natie na motu na ye nabandi koprie pa mwana wana afungoli miso elelo aza en vie aza mwasi ya motu aza na libala mpe aza na bana atia 6 classe akoma kosala na contribution na 10e anniversaire na 5e anniversaire na ngai nyonso église oyo nabengi ayaka akoconfirme na séjour de monde ndenge mpe ezalaka. En tout cas, maman bijou vraiment ba témoignage ya ebele za. Naza na ba témoignage ebele bato ba bikomba ba bota na ba prier nanga. Ba bola bazwa bozui bato bakenda ba poto. Ndoki oyo alia na pasteur ba ko délivrer te mais na prier la ye azwa délivrance. Baza ebele mama naza na nazokende na 14 ans. Ba ope ba luka misala bazwa misala mususu kutu. Bavi bakamwe lokolo ozuize mama mbali okobota ka bagaso ngabi te na sima ne naza na 2 filles oyini na Jean nde naza boye na bana nanga oyo baza na kati ya 1 Corinthiens 1:13 donc naza na foi naza na espoir naza pe na amour. En tout cas vraiment maman bijou nzamba ko tika ete po lika nzamba salela maman bijou epesa meli mutu nyonso te po bato mosusu mpe bazanga na bango mpe batrompe mpe babota mpe te mpo na libela mpe bakufa mpe ka bon mais tellement nzambe alinga toujours mama bijou abite na kotika obo te fona salela eloko mwa mpo mokili ekamwa bino mo bomoni mwana mama bijou nda telemi awa engambe ya mobali kutu oza te bato bandima te kaza mwana mama bijou donc nzambe asaleli ye oyo alobaka ete nazana mpona kosalela yo donc oyo nyonso kosenga nga na kopesa o nzambe apesi mama bijou mwana moko te mais misato mobimba. Donc eza grâce eza ngolo epesamela mutu nyonso te epesamelaka oyo nzambe aponi mpe oyo nzambe atie mafuta tellement nzambe atia mama bijou mafuta yango asaleli mama bijou elongo bani donc amemi mama bijou na baprincipe na ye mpe mama bijou ayoki yango lelo mama bijou aa na bana misato donc bino mo boyoki commentaire ebele eza te mama bijou siko tozongi masolo na biso mpona makambo ya prière toyoki baloba oza na 40 jours ya prière ya jeune ye prière eza ndenge nini. Donc omoni ndenge toza boye tango omoni na kati ya église eloko makasi ya biso ba Kristo eza prière mwana nzambe foza na vie de prière ekoepanye yo na masumu vie de prière ekoepanye yo na bitumba ebele vie de prière ekopesa yo domination au milieu de tes ennemis et soki balongoli yo kati na yo vie de prière okomona ke bokoéchouer baproblème ekoya okokoka kolonga yango te yango biso ba oyo tozwa nanu tout d'abord nzambe ye moko na bonzambe na souveraineté na ye ayebisi ngai m'a donné sa parole tout ce que tu demanderas à mon nom je le ferai et par parole wana ekotisa nga na dimension moko comme intercesseuse naza intercesseuse na nga moko intercesseuse ya libota na nga ya église na ngai intercesseuse ya Congo ti Afrique nde naza boye naza na kati ya association moko ya bafemme enflammées pour Christ tokendaka mpe na bapays ya Afrique mpona kopriele mboka na biso
totambolaka na bapays Afrique totaki Lagos tokendaki mpe Benin totaki Afrique totambolaka na bapays bongo mpe awa pa biso toorganisaka mpe baconférence wana eza niveau sikoyo na mati sikoyo na ndenge ya église nayebisaka motu nyonso eza yo moto ozolanda nga na internet il faut ozala moto ya mabondeli Yesu ayebaki que là où vous êtes c'est là où est le trône du diable ayebi yango mais azoloba nini na biso priez sans cesse alobi priez veillez priez pour que vous ne tombiez pas dans la tentation donc prière tout d'abord ils ont empêché biso ba vie à péché prière ils ont pesa biso pouvoir force ils ont matisa biso lisusu na présence en Nzambe dans intimité na Nzambe nde balobaka avion soki eza musika omona moke soki comme pembeni comme munene donc ils ont sala ke Nzambe oyo azala pembeni na biso tomona ye munene munene Nzambe pe sala minene na biso donc c'est ça naza na 40 jours wana topesi yango kombo libérer les libérateurs donc nous sommes des libérateurs mais liés freinés bloqués quelque part lokola apôtre Pierre na acte 7 acte 12 omoni mutu lokola apôtre yenda za na clé église mais bakangi ye mais batu tango ba priaki ba intercesseur ba prier Bible lobi Nzambe atindi ange ayeko délivrer ye donc toza wana tozo prier libérateur doit être libéré na mboka na biso tolela o mboka esali boye il faut to prier Nzambe a libérer libérateur abima na maboko ya satana abima na kati na makambo nyonso eza ya mabe azala bénédiction pour na biso libérateur la famille na yo yo moko poko ozala libérateur mais oza lié quelque part tozomona moto lokola Moïse aza libérateur abana Israël na Égypte mais ake se retrouver wapi na tout d'abord a se retrouver bapesi mobeko baboma bana ya mibale se retrouver likolo ya mai danger ya misato ayeko se retrouver wapi na ndako ya ennemi na ye mais avandaka kuna soki siko bayebi ya mine ayeko se retrouver na ndako ya Jetro bisika aza tala vomi oza humilie ata na famille mosusu na famille ya bokilo aza kuna aza travailler à Jetro donc tout ça là il faut que Nzambe asalaki Moïse abima aya ko libérer bana Israël na Égypte Joseph il faut libérer bana Israël na Égypte babima kuna esika bazali baya na Égypte mais aza prisonnier mais il faut abima donc ennemi ayebi que par toi nde bénédiction ko ya na ndako na église na mboka mais bakangi yo na Bible lobi bakokanga berger et les brebis seront dispersées donc yo soko za leader la famille ya entreprise leader oza aîné oza boy ozo miyeba déjà que oza na ba signe ya libérateur vient pour ta délivrance on doit libérer les libérateurs na domaine nyonso même yo il faut to libérer mokonzi na bino to libérer mutu nyonso azolanda nga ayebi ka aza libérateur il faut azala libéré po soki okomi libéré niveau ozaleli okozala bongo te ntango mosusu Nzambe ozela makambo mosusu mais oyo ezosalema na nzoto na eza moke eza bamiete il faut obima babengaki Moïse no mpo na ndako ya nani ya Pharaon mais mpo na Israël mobimba balobaki ke aza libérateur no azalaka prophète soki ya nini mais aza Nzambe liboso ya Pharaon Nzambe soki akomi si oyo libérateur ekozala te mpo na ndako kaka mais eza mpo na makambo ya minene yango biso 40 jours libérer le libérateur on oblige même na moto akangaka yo eza motu ezala satana à libérer au nom de Jésus. Ah vraiment maman Bijou azoloba atanga mo bébé de la presse na la fandi bezolamusanga bilo mosusu etikali ko ngena bando ndima amen na plateau po maman Bijou azoloba etinda na ndima amen mais tellement toza na plateau moyena ndima ezati atanga mo ne na zabo ngape fo na sambela po na libérer na libérer na zala libre yo pe mtozo la biso fo bonde na ozala libre même si yo nous toza créer ya bénédiction ya famille na bino soko za ya kokangama moye makambo etamba na famille na bino ezate po yo za ya kokangama famille pe za ya kokangama vraiment eloko maman Bijou lobi photo zwango vraiment to tona mutu na biso to tambola nango donc eza lokola nakola bandeni nde to tambola na bonjour na mutu donc to tambola nango bongo pour te libérer ma famille, te libérer ma bota, te libérer misala, te libérer ce que nous sommes qui bloqué. Ah vraiment, il faut vraiment la robot ça n'a honte. Attends, appelle na zaboy. Na ok, na appelle l'église à ma Bijou. Pour appeler na za libérer. Amen. Na za appelle libérer na makamna na osale fongwama. Donc zamba ma Bijou pe amatsa pe na ba dimanche na matisi ba misusu. Na za appelle na sima ma Bijou na boy na te so boy yango. Tali yo
po biso tozolanda kaka selon parole nzambe ndenge ezoloba babimbisa landa place ma ezochuba donc biso mpe fo tolanda mama Bijou toza na nsima mama Bijou mpo makambo na biso esala nini ekoka lipamboli na biso mpe koma pembeni ate ezalaki mosika à travers baprière ya mama Bijou nzambe abenda yango ekoma pembeni donc na 2018 oti tokoma na décembre fo makambo ya bien esim en tout cas mama Bijou eloko olobi wana elamusi ngai nazalaki ya kolala na lamuki mama Bijou tozongi lisusu toyoki toyoka mama Bijou akufa alamuka akufa alamuka akufa alamuka mama Bijou asekwa mama Bijou azalaki koka vraiment mama Bijou meka mpe ko éclaircir bato bazolanda bayeba po bato mosusu baza mpe na ignorance sur yango yo meka mpe kolamusa bango donc eza solo ser ndenge ezali ya liboso nanu ntango nasalaka accident mortel na 1993 na décembre 2025 ezalaki mokolo ya noel ezalaki mokolo oyo bakina kodote ngai nazobima naza na kati ya mutuka nasala accident mortel lokolo na nga oyo ya droite oyo ya gauche ezwaki fracture ya makasi ntina ndenge nasali na perte de connaissance balokoti nga wana nayebaka ntango namoni lokola colonel Denis akomi deja mokonzi mikolo napesi yo mbote vie na nga moko colonel Denis ale na baya Kinyata grand frère ya quartier na biso babelelika Bijou bala moko na perte de connaissance makila ebele mokuwa elongwe ekwei na se nake na hôpital ekokoma na hôpital na miyeba te sikoyo nde bisika wana sikoyo nabimi na nzoto na nga nakufi ntango nakufi nzoka nde moto akufaka okomi vi mosusu nabimi na nzoto na nga nakoma mona mboka mosusu neka moto avoyageaka olongo Kinshasa okomi mboka mosusu mpe osabitue nakomi na mboka mosusu mboka wana sikoyo naomona bato nyonso tozoya ebele tozobakisamaka na kati ya balabala ebele tozokende ozotambola marshe yango ozotoka te ozolemba te nde vi ya bongo nzoka eza vi ya esprit etokaka te tozokoma kaka elengi kaka esengo kaka bozomona kaka elengi moko boye ti tozo après tomona barrière moko boye baange batelemi na barrière wana moko azotelemisa nani lokola ka ndenge eza na port de garde ya basoda aotelemisa amoni boleki afungoli boleki soki ekomi tour na ngai ntango nakomi na barrière wana ekangami ngai zelanga mpe naleka abi na ngai okoleka te bato kuna na nsima bazoreklame yo baolezela yo alobi okoleka awa te ntango na yo akoleka awa ekoki te ngai binga ezalaki na bango baleki ngai naleka te naosala discussion na baange wana babi zonga nsima zonga tala zonga kote bato wana baoluzela kaka ndenge aoloba na ngai na zonga nayoki voi ya grand frère na ngai ya Mathieu oyo nalanda azobelela Bijou siko Bijou wana ezobima bato ebele bazoganga siko na reconnaître ka voi na ye nabelela natala boye namoni ye azoya neti ayambanga bi ya Mathieu nde na situka boye naza likolo ya mbeto ya na soins intensifs wana nakoma balobi alamuki nga binalamuki namona boye babi bapende wana ya kati ya hôpital badoktere likolo na ngai nini alamuki nesiko baye ya Mathieu mpe bato nyonso bayoki mpe ya Mathieu wana ya solo azalaki oloba bongo yango moni puissance ya parole moto ozolanda ngai nalobi maloba na yo oloba nini moto azokufa bino boolelaka kolela bongo te benga kombo na ye grand frère na ngai aza kobenga kombo na ngai azoloba na nga te mpe liwa wana ezalaka bandoki balingaki baboma ngai me makila na nga grand frère na nga propre aboyili wana ayebi nzambe te aza musulman ayebi na ye nzambe te asambelaka te me azoloba na maloba na ye Bijou te mpe esimbi ti trone ya nzambe ti place de la lola nzela eza te nazongi nsima naye kokokisa mission ya nzambe nde wana soki oza na matanga kolelalela kaka pamba te bato ebele bakufa bazanga bato akobimisa bango ntango nazoloba libere le libérateur basi bakangi Pierre Hérode azozela boma elobi mokolo ya Pâques aza déjà anéanti balongoli ye sapatu balongoli ye ceinture balongoli ye kazaka aza kuna sel batie deux soldats aza impuissant quand bien même il était prophète apôtre ya Jésus mais bato baza koprier basali ke lola ye ya kodélivre biso tozalaka na bato bapaster tosambela su mpo na bango te bakonzi ya mboka topria mpo na bango te bato ebele bafamille bapapa ya famille bachef na biso ya misala vous ne priez pas pour eux
baza à captivité bakangami et leur captive la nini wana leur esclavagisme wana leur emprisonnement wana c'est pour votre mal. Soki Pierre a demeuré na boloko bato wana banga babunga. Il fallait pas prier pour la libérer. Et ça na mutu mususu yo zomona eloko te pamba ba utiliser pour ton mal. Mais ce qu'a comme libéré inde tamso ko ya ko sala obolamu. Aoya po abala yo, aoya po faire voyageur, aoya po abot, so pa peso mwana, pas ça mbongo to po. Ndenge Pierre zaki na boloko, moya sa miracle zati. Izati. Yangwana tango ngana zalaki na kati ya nazo keneliwa, grand frère nanga azoganga. Nzoka pona ya skole loyo ya comment se pela nangai leki nanga pasteur c'est ça allez ami balé na aka kokota kokufa pe ko se kwa ndenge ni kaka ndenge omoni mama muto masumu nde abanga kaliwa ya mi balé nzambe Dieu a voulu seulement me montrer bisika otokendaka après la mort. Donc après la mort il y a la vie. Oui, après la mort il y a la vie. Et tango ayeko faire visiter ngai na mona isusu naza na kati ya prière kaka ndenge na ba prière ya mikolo yo na mona kaka paf ba ange mbale baye ba memi ngai na koti na kati ya na kei na lola ba memi nga ba komola kisangai bato na laksinga Branham yango na solo ba na bino batu bomi benga katoza ba Branhamiste non Branhamiste azate bozande bato bo croire na prophète Branham. Puisque la Bible zoloba na Deutéronome et na 2 Chroniques 20-20, confie-toi l'Éternel sera fermé, à ses prophètes il réussira. Donc, au croire na yo, le prophète Branham, mais aux athées, aux branhamistes, comme ça on est chrétien, non. Na mona molimo ya prophète Branham, et sali boye zolela, nzamba ebisingai, ange wana azakota mulanga lubi na nga. Omoni oyebi nga bina ebi ete abi eza prophète Branham. Mais aolela nini koto ezaka esengoza abi molimo neza na mawa mboka na bino ekomisa nzambe botika kokomisa prophète nzambe molimo nezo sepela te il n'a pas prêché ça abate yango te alobaki na bino azande prophète nzambe mais alobaki te ke aza nzambe c'est ça allez lisusu namona ba Moïse namona ba apôtre ya Moïse etikali nzambe ayeko lakisa wapi mtu na bino azate na lola namona bato ebele na lola allez nayeko visiter pe enfer. L'enfer existe moto penza ezali ya tango wana bakotia bato mosusu bakozika mais yo sepela okozala kote oyo Branham azali kote Aidi Nabal azali kende kote oyo bato bazali bavandi basali ya nzambe basantu na lola bazali vanda kuna nzamba lakisaki nga bisika bongo. Donc deuxième kufa nanga koseko ezalaki kolakisa nga esika tozalaka après la mort, la vie qui est après la mort, c'est ça. Maintenant troisième liwa nanga pe koseko eza nini pe osalema lisusu te ekosalema kaka mokolo oyo soki akufa yanga ya solo kondenga sebisi ngai azosala yango pourquoi puisque eza demande eza na motu moko na Bible ayebisaki riche moko asenga yango na nzambe alobaki bapesa ye ta ya koteya ayebisa famille na ye omoni ndenge Lazare wana ya pauvre azali na lola alobi bapesa ye ta azonga babi okozonga te baprofete baza kuna nde omoni esalaki nakota na ya nayebisa bato donc eza demande na ye ye lokola kozwa grâce wana te nzambe siko asali moto aza bien akoti abimi nde omoni na zongi mpona ya koyebisa yo la vie éternelle existe wana sikoyo nakotaki ndenge nini navandi na nzoto na ngai naza na nzoto na ngai oyo ndenge na milingaka kaka nabongisaka nzoto mama na miniti nabima na nzoto natali boye banjo wana balakisinga boye omata omoni pa nzoto ekomi mabe lokola kaka ngulu moko ngombe moko boye ka babomi wana sikoyo soki bayebi ozonga na kati koboya na mati oyebi na omona mokili lokola eloko nzungu moko bwa munene sikoyo eza na kati ya mulili wana sikoyo batie babougie neti bapesi babougie ya mike natuni baange wana bazomema ngai baange de la mort alobi oyo eza bakristu mwinda na bango ezaka mike na kati ya mulili oyo eza tu wana ya mokili me oyo wana eza minda bakretien nabi ok ale nake na mati ntango nakomi na lola na vandi siko place oyo tokotaki
eza lokola ba neige ndenge toza na avion zomona ba nuage wana air nyo soki ka mutu alingi aya ebakisami neti babakisi mwa espace babakisi mwa espace siko ozoka elengi moko nano namoni elengi ya bongo te na banda naza na mokili oyo na mataba avion nakota na babisika minene nalia boye na melana nano te na non oh esengo ya mariage oh esengo ya anniversaire non donc nazoka elengi moko boye nazoka elengi to bakisama kaka tozoka kaka kitoko wana esengo omona kaka pouf bayeko nzela moko esali neti efungwami liboso na nga namoni siko naza face ya ye moko nzambe aza le père le fils et le saint-esprit qui est une seule personne sur son trône namona trône namona 4 veillards 24 êtres nga nayebi baséraphe bachérubin nayebi basept esprit de la Mélie céleste Michael, nayebi Gabriel, nayebi Raphaël, nayebi Barachel, Etiel. Donc namoni 7 esprits wana. Ba dirigeant ya ba archange, ya ba ange. Namoni bango. Ozo mona ndenge elengi kuna na baoyo baokufa bazoya bao bakisamaka. Omona ka moko batieni neti babakisi neti pati boy. Pa omoni mutu abakisama. Pati moko bakisama. Elengi moko ezosala ale tango trone one fungomi na moni okokoka kosibona ye te bango nyonso ne baza na okokanga bango mpenza te me babilonge ba ange na kanga yango ti lelo lokwa en tant qu'angiologue nayebi bilonge na bango soki aparete nayeba oyo eza tel sikoyo ntango namoni eloko wana namoni lola bongo ale directement ale trone elongi na ye okokomona yango te eza lokola ofixe projecteur au fixer projecteur ce qu'on zo kokate ce qu'on mbala moko ayebisi ngai zonga na mokili ndeti mokolo nazwaki na kombo église na place ya église zonga na mokili oza na mosala osala babandi kopesa ngai mibeko mpe alobi na ngai va dire aux gens la vie éternelle existe na français kaka nde sikoyo nebisi nakozonga te kitoko boye esengo awa nakozonga te abi il faut zonga oyo nanga zonga il faut zonga na face na ye ya solo mokolo asuka bato batelema liboso na nzambe namona ye ka boye bao bakufaka batelema liboso na ye sa interprète nde sikoyo namoni ye bongo alobi nanga zonga ngabi naozonga te nazoboya oyebi ke namona loboko ne ekomi lokwa alonge bisika azalaki neti na place wana ndako wana me abilongolika loboko aye asimbanga nga mpenza nzambe asimbanga na bomoto azongisanga na nzoto nanga sikoyo ntango azoloba zonga naomona nzoto na ngai na ndenge naokanisa ndenge ebebaki wana nazonga mokili molili bomo tala bato oyo bakufaka soki azokende na place abien osambeleli azonga aoselepelaki aosilika donc azorate bao babanga liwa eza bato masumu omona ezokufa na kanda azokufa aza na kanda mosusu azolela mosusu atoki azobete bafimbo abisika mabe asalaki mabe ou bien babomi ye na injustement tout ça mais soki oza ya nzambe ozokufa liwa ya nzambe jamais kobanga liwa donc nga nde naza ya nzambe donc liwa kuna apôtre azoloba eza na ye esengo mpona namona bongo kozonga na ngai na makasi asiminga awa ayobisinga va dire aux gens la vie éternelle existe yango omoni message na nga c'est ça donc ata okopambolama ata okosala libala ata okosala nini kozanga lola te lola eza elengi makasi lola eza kitoko mingi paster moko ayebisanga kanga église eyaka na tia yo présidente ya bamama ale okoma kosambela epa na nga prophète apôtre kamba awa na matete na kunda de awa ayebisaki ngai nayebisi problème eza te me tosambela mpo ngai namona lola 3 fois eloko moko te ekoampeshe ngai nakota lola nde siko ayebisi ngai sava to prie bo nzambe agangeli alobi la femme là je suis avec nde yango wana mpe nzambe asire ngai biso je suis avec toi moi le Dieu de paix je suis avec toi zonga na mokili dis aux gens la vie éternelle existe oyebisa bato nde nayaki asimbi ngai azongisinga na nzoto na ngai na makasi pu nagangi naza na kati ya nzoto na ngai nabima boye lokwa moto aliboma nazoyebisa bato nyonso
Voilà, au Kangango, qui facilité. Tina qui koyebisa apôtre Mwanza. Ebisi papa tango na longo na nzambe zaki na paroisse na ye. Na kuandi koyebisa batu nyonso na zubi bo makamu na moni donc ezaki grave konga. De yango pe kombo église comme nango Siloé vainqueur. En tout cas, de l'envoyer Jésus-Christ. Maman Bijou vraiment ambazo loba na invité na Sunday donc ngapi funa tambo na ba principe nzambe. C'est ça. Funa kende pe na mboka ngo. Na mona ndenge za ndi ma Bijou moni ngapi funa tambola yo pe mtozo landa biso. Fota mapita na ba principe nzambe. Pokota na kati mboka ngo, mboka ya elaka. Oyeba nini za kuna ma Bijou moni ba ange. Ba archange o ba Michael o ba nan o so tanga kana kombo to mona te mema déjà tanga ba kombo la pa mona bango biso to na ignorance ebele botika ko mibeta tolo onganganga azate bino pe bato bo mitia na place nzambe botika eloko wana nzamba taka moko botika ebi bino kota mutema mabe bosakana te me pa ma biju bokate bokuta nzamba za da mupandi na ba ange ba bombi pe bolonga kata te en tout cas maman biju comme na suka émission na biso au plus un numéro de téléphone na yo adresse c'est que église ezali so poza pe na Facebook on comme le pe kombo na yo na Facebook ba beta balanda yo na Facebook na comment prophétesse Bijou Bimamvoa ndesi eloko nini nanga adresse nanga ya Facebook adresse nanga ya email ezaka Bijou Bimamvoa bon ya église eza dirigé na secrétaire nangai Léonie Elese obenga obetika Siloé Nouvelle Alliance ebima wana okosolo na église mais soki nanga moko prophétesse Bijou Bimamvoa bon numéro nanga ya contact eza pour la TV eza 085 13 00077 wana nde numéro nanga ya la télévision donc on a numéro public maintenant pour natina na église naza ba paroisse c'est 5 na Kinshasa mais oyo sikoyo nazalaka wana okokuta ngai mingi eza na Lemba Salongo na avenue Rivière numéro 7 Lemba Salongo avenue Rivière numéro 7 Lebisika église Siloé vainqueur Nouvelle Alliance ezali Lebisika na osali. Ok, ça va maman, merci vraiment, merci. Tous na ba activité mikolo, tous na ba chaîne de prière, ba jeûne de prière, ba veiller, tous luka nzambe na dimension na no salade. Non na olobaki boy na 40 jours oyo, sala eloko sala nante. Omoni soko sala eloko na no salade nzambe va osala eloko yo mona nante. Bon. Batu lokola biso bo omona combat 3 médecins ba loba kobota te oboti. Eza osala ki pe eloko oyo mutu akosala te. Omona mutu lokola Abraham akene kotia fils né na ye likolo fils unique na likolo mutalaka mais amona penza apparition ya bélier pe ange ebisie kotia loboko yo omona makamusu po so sala makampe o mutu akosala te oyo penza bomote kosala te o jena na nutenga na sala jena 7 jours sans kolia sans komela sans kobima ndenge za wana omona penza ke bato bayokanga photo kondi na community yo boye donc so esili ma miso esili masube esili ndenge za na komo oka mingongo ya bandeke na oka ndenge bandeke yaka tokene bakotoyo oyoka penza ndenge bandeke baoloba ndenge banyao baoloba ndenge banzinzi baoloba pona salaki makambo olia tozomela te 7 jours obima pete otala TV te internet te lokote oluka omona yango biloko nyonso nazo biso puisque tant na komaka si naturel okomona pe si naturel na 40 jours na biso nano ovanda na église te yako salango nano lala na sete netingala linga mbetu sombe musa munene tia ba dra cher osomba beza dra kaka ya pamba ça $50 siko otiki yango mikolo na beta sinde sese olala na mabele pona nzambe wana olinga monzele mingi olinga kaboye olinga kolia batongo fufu malili wana yo moko yebi otiki nyonso olobi te natikana kolia na lukanzambe na tango luki nzambe na dimension wana okokuta na pe na dimension wana donc c'est ça sala makambo est impossible pona yo nzambe be sala lelo impossible ah vraiment maman Bijou abi wotika bambetu na bina minene oluka te toko atali puta ya pamba ata na sima
lala kaka ata panzi esala opasi nzambe akofuta oyo ya ebele koleka kutu mpo moku nzambe akofuta yo moko toyeba te omwaka mpo nzambe afuti yo papamboli okamu ekomi mpe témoignage okomi otémoigne en tout cas vraiment mama bijou bambote na yo na quelques personnes naopesa mbote na nga mingi na eglise na nga Siloé esika oyo nzambe akotuna nga ata tokenda koteya esika boye okeboye me na esika oyo ye moko atindi nga lo bijou sala eglise kombo nango Siloé kende kotia yango na lupango boye elupango ya papa Willy Kinavwidi mobala mama Lili na bana na ye nyonso famille Kinavwidi napesi bango mbote bapesanga place ya eglise 3 ans et demi na vanda wana ofutaka courant te mai te mpo bandimaki ke nzambe nabenganga wana mpe makambo bamonaki na libota wana bandimaki baza vivant bazali mama Lili Kanda bango nyonso bazali donc napesi bango mbote napesi mbote na bana na ngai nyonso eglise Siloé bisika bazali libana baberger baévangéliste napesi bino bambote nzambe aza na bino berger Dieu merci berger Dieu napesi mbote napesi mbote na mama Flore mwana liboso na ngai moninga na ngai ami na nga me amona loboko ya nzambe omona moninga na yo camarade me ntango obengami na nzambe akomi mwana mpe obatize ye ale oyambisi ye Saint Esprit mpe akomi na dimension ya mosala non nzambe apambola famille Kakesa mobimba famille ya colonel Kakesa napamboli bato nyonso balanda ngai banu ya connaissance soki nabandi kotanga bakombo napamboli pasteur Job napamboli évangéliste Nico évangéliste Mola napamboli bino na kombo na Yesu Kristo napamboli prophète Sana bon assez belé papa frère Guillaume pamboli petit Théo Winnie Jane bijou na benir ba bino tout bisika bozali prophète Élisée Liziba mama BBC ba camarade baninga ba famille surtout yo mutozolanda nga na bamega na yo oponi olanda émission oyo nzambe na nga asalelo miracle na pamboli chaîne na bébé de presse na caméraman na biso na benir epe oyo nyonso bosala oya bobenga ngai oluka ngai na koyebisa bino basekret mosusu okuzu na lobi te nzambe apambola bino tokosala prière. Ça va, merci beaucoup mama bijou pour moi meza te prière mpe kutu toboyaka te taka biso mpo tozaka na nsima nzambe à ma qualité de sacrificateur lévite moi bijou m'envoie à bénédiction je me tiens sur le trône de mon règne pour implorer invoquer Dieu pour l'adorer exalter louer éternel créateur des cieux de la terre le roi de gloire qui nous a fait du bien qui nous fait du bien Elohim je recommande ces instants dans tes saintes mains et la chaîne notre pays l'église, les chrétiens, Seigneur, même les païens que tu es venu pour délivrer, je demande, Seigneur, que tu puisses les visiter. Je bénis, Seigneur, toute personne qui m'a vu, qui regarde cette émission, qui soit bénie par toi, Adonai, et Sabaoth, et l'Elion. Tu es le Dieu qui accomplit les promesses. Tu es le Dieu qui donne à ses serviteurs ce dont son cœur désire. Tu es le Dieu de toutes tes capacités, le Dieu merveilleux, fabuleux, le Dieu vivant, Adonai. Je t'invoque, Seigneur, je te remercie. Je te demande, El Elyon, exauce la prière des saints. Fais-les du bien. Papa, combat ceux qui nous combattent. Il est de ta justice d'affliger ceux qui nous affligent. Papa, combat ceux qui nous combattent, bénis ceux qui nous bénissent. Et sois avec ceux qui sont avec nous. Adonai, fais prospérer ton œuvre pour l'honneur de ta gloire. Au nom puissant de Jésus-Christ, j'ai ainsi prié. Amen. Ok, merci beaucoup.